affaire visa oyo fali akabeli batu et même les sous polémique ebele comme ba analyse il faut salema eza makambo eza na réseaux sociaux il faut to ti ape micro to lobela et loko zo lekelanga personnellement moi Gilmas et loko zo lekelanga eza na ba papa ya mikolo mutu lokola joka to yebi histoire na ye. Soki na lobile na natangi kombo ya joka et azozongisanga na makambo ya BCBG avec le président Jibem Piana Chituka Mukulu Bankulu. Natanyo so alekisa kuna aza ko reconnaître ta bola mu mokote ya Jibem. Natanyo so aleka alekisa pa Jibem Piana. Mais si ka ebandeli ya fali. Donc joka akufela mwana. Kukufe la mwana, alzolo ba, sele mezise wa sali saye, eza fali. Me azako bosana, bolamu oyo jibe ya sala. Natanyos oyo azalake pa jibe, jibe ya memaye na poto. Me azako bosana nyoso, anazolo bakaka, eloko moko, papa. Eloko zole kelanga, na aje na yo, jesu siko olekisi, deja, ozali kolwa ba 50, ozoke na 60. Bolamu oyo deja ozuwa bomengo ozuwa na vie et pa ya jibe na ba musicien ebele bakabela peyo visa ya pamba visa oyo kaka ozozwa na kimukolo visa okosala na ngope eloko te na age na yo na poto okosala eloko te ozoke ne kaka tala musique oyo deja aussi omona ba musique oyo ba jibe ba beta na ba Olympia ba Zenith est-ce okoki ko compare ba musique wana na ba musique ya mtu lokola fali atayo moko tozala nanu kibomoto musique oyo eza ya kukuba musique ya mikolo musique pena uzoyoka musique ya Zenith jibe apesi yo pouvoir wana apesi yo chance okende poto mais lelo oza ko bosana ke mtu wana asala yo bien ndango na lobaka epa ya fali eza na ba flatter baza ebele na maboko ya fali. Fali carrière na ye eza na gestation makasi parce que batunyo so baza pemeni ya fali ce sont des profiteurs pona visa awa to so to zongi sima kaka na zuka ka Adidas arena ya Feregola mami ilela aza parmi ba journaliste o ba umeli na métier aza pe mutu il faut aller ça déjà ba 50 azoke na ba 60 il faut aller pe 60 ta mususu mais mama wana azua ba visa na ye atikala jamais kokomisa nani Feregola nzambe atikala jamais kobosa na bolamu ya ba médecin misusu pona ye visa eza eloko moko normal seulement na kongonde na mutu lokola journaliste mutu akenda poto plusieurs fois kozwa visa akomi lokola mwana muke mutu lokola joka na age na ye na trampe na ye akende na ba restaurant malewa kusala emission aza akoma sima ya mtu lokola nana buduga aza la sima ya nana buduga kokende kusala emission pona visa ozokende kusala lango emission et puis emission yango ya ndenge nini et puis emission yango ya ndenge nini yokende ko saboter même bolamu batu basala yo na vie pona visa yango kopesa yo nini soki ezalaki visa ke non po oza munene par exemple santé na yo ezobima ke tant que vous diabète ou bien vous maladie, vous avez un motema, vous avez un visa pour que vous ayez soin à poto, wana likambo mususu. Mais visa kaka okende kota la musique. Ya okende kota la musique, musique pe ya malonga te, musique ya grave o déjà ou mona ba ya ba Olympia, okenda déjà. O sala makambo bele jibe akabela yo mbongo ebele, asala vina yo donc asala yo. Mais ozobosana eloko jibe ya sala na vina yo mezo komona kaka makambo ya mike ya babiko biloko moko éphémère mais pour le lozala joka ofandi sapenda kombo eza jibe mutasali yo mezo bosa na makambo nyoso jibe ya sala yo ba anenyo so bolekisa na jibe kaka pona ka visa ya donc ende kaka boye ozongi pe et puis histoire esili soki bozo ko bosa na ba histoire. Nazongi sabino na histoire kaka kutu musika te awa kala mingi te awa. Nasala ki ba emission nazako la kisabino déclin ya fali, kosila ya fali.
Fali, ce qui est bien, actualité, pardon, ce qui est comme na niveau ya musique, ton guito lobe la musique, actualité a Fali, et ça y a aussi là. Fali n'a plus d'actualité, aza na événement ya ko lobe la batouté. Parce que ma kambouyo sa zo sa la, et comme il y a bana mike, et messi aza na ba 47, mais ba actualité aza ko bimisa ya bana mike. Comment expliquer moutou loko la Fali, soit disaster, visa aza ko coupé ko bela moutou visé, faut batou ba loba. Moutou loko la JB, a mema combien de personnes na poto. Wera, a mema combien de batou na poto. Papa Wemba, ba Kofi Olomide, combien de batou na poto. Ba comédien ba ko témoigner makambu wera so na sala na vina bango ba te balani ba ko ba comédien ba sa ebele o ba ko ya ko témoigner bolamu oyo ba tulokola ba wera ba sala na vina bango juste pona ba visa me batikala jamais ko ya ko tondisela batu ba makelele na réseaux sociaux parce que pona bango visa ezaka ka eloko moko ezaka ko permettre mtu ko voyager ezali kambo malonga te mais un aventurier lokola Fali. Comme actualité exacte, a yebi bien que actualité exacte. Et puis, déjà, a yebi de deux semaines, conseil à faire égola, exact ou salim, et ko betam. A yebi déjà conseil et ko betam. Yango a bandi ko kote se sou bambriyement pona ko créer distraction, ko distraire ba goulo, po ba zala concentré te na makambo na bango, ya Genève. Nde ba place makambo eza. Bako ki ko pe sa Fali. Ata 2000 visas. Ce qui concerne au fallé au kende ko beta, eza ya malonga te. Eko zala na mwa, eko zala na impact te. Awa ba outi ko loba na conseil na bango ya uyu arena soki nini. Ba kende ki na ba 85 visas. 85 visas na, tomona ki nini ya grave na kati ya makambo ango. Ba ki ko pesa Fali 200 visas na za ko lobango. Ata ba pesi 300. Eloko oyo fallé ko mema ya sika na musique eza te. Eloko ya ouf, oyo fallait au kende kosala, ezate. C'est le seul musicien oyo, ba musique na ye ezalaka na, concert na ye ezalaka na temps forte. Eza musique ka boye ko beta boyondire ba na mike, bo baza ko maîtriser concert ete boye bo beti bozongi. Faire kaka awa, avec moins de musiciens, moins d'artistes. Comme moya kosala spectacle, ezalaki te ba danseur, ba tikala ki ba danseuse na ye na ba chanteur e misusu. Mais il a su yako gérer batu na ba spectacle ya mingongo a memi mwasi moko bo bazako benga se ba fossette a bini ba a memi le biso Barbara Pravi wana ba sali makamu ba yembi ko felo media ko ba temps fort ezalaki plus de 4 na concert moko ka ba temps fort mais Fali temps fort ezalaka te temps fort ezalaki ata soki bokei ata joka bokei soki 50 personnes. Et loko ya malonga oyo Fali ya komema na concert eza esusute. Parce que tout ce que Fali fala ki ya pesa biso, a pesa yango. A pesa prevene ki, so ki il était incapable, ya ko pesa biso e loko ya ouf na yu arena. Parce que wanande place oto ze ko loba, eza top de top. Incapable ya ko pesa biso e loko ya malonga na concert wana. A plus forte raison, na Lyon ya ko pesa nini, na Bordeaux ya ko pesa nini. So ki azaki incapable ya kopesa na Paris, incapable ya kopesa na Belgique, incapable ya kopesa na Angleterre, na Bordeaux ya kopesa likambo nini oyo, public ya Congo, monde congolais nyonso koke kuganga, eloko te. Joka pe nde onga na yebi, oza na actualité pe lisusu te. So ko zalaki mutu aza aktif, engake mema nango tango mususu eloko moko boy, me oza aktif ete, mutu doko o koma na okaka mutu doko on diro ki nana ba retraite o lobe balobe la kayote tala visa ya Virginie et le visa Virginie Bimaki monde c'est le monde qui a parlé konni ni visa ya nani ya mami elele Bimaki tout le monde a parlé de ça parce que baza na actualité et puis baza ko kende place ba to baza ko espérer ko mona makambo ya bien. Mais pas Fali atabouke 50. Ba pesi ba baba soki ba Zakari. Ba pesa bino ba tutu. Et loko ya malonga bo sala kunati. Parce que Fali, il est connu comme un danseur, mais ne maîtrise pas la danse. Mouto yaki kolongo la soni na ba danse ya Fali, eza peti ya brazana soki mopacho. Ye mouto abimi, soki nani kombo kiminga. Ye mouto alongo la ki soni na ba konser ya Fali. Donc il y a mutu bazako yeba attaquer danseur il fallait qu'il y a bina asa la spectacle la bien spectacle les arts zéro il fallait qu'un sauveur
na ya braza aya ko sauver ba conseil ya Fali. Et puis mutu wana nde ata soki bota bogangi ezala yo ezala sampayo ezala soki nani bino tu boko sala impact ya malongati parce que joka ata soko sali émission et komema batute ata soki na mutu na soki sampayo wana nani mususu wana nani ya viva la musique wana ata soki asali nini azana impact nini ya komema batu na nani na concert bazati. Mieux vaut qu'on soit à 10 personnes au bas qu'on soit à impact que qu'on soit à 50 personnes au bas qu'on soit à l'autre côté. Na conseil a fallu à ta soba pesi 50 personnes au bas au Kenya. Bas qu'on soit à l'autre côté, bas à la Makele le Ghana Congo. Tout le monde a qui banani au soki banani baba qui s'injure à la poto. Tout le monde a qui banani. Bas qui nous soit au bas qu'à bangonde balobé la kafali bas à qui na poto. Qu'est-ce qu'ils ont fait na poto? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Eloko ya malonga oyo basala ki na poto ezate ti lelo eloko basala ki na bayaki kosala na poto eti tozo tika la koyeba yango te parce que ils sont venus juste comme des aventuriers, ils ne savent rien na mo baza koya kosala kotoyo ezaka ba polémique ya ko déranger ya ko ambrier bato. Et puis Félix Wazeke fo ba ki batou ne ba ko kima parce que concert ezati na décembre ba pesi o visa lelo ba koya kosala nini a parler ko kima. Bazana mba jene, ozana aktualite te na Kongo. Miziki ya malonga pe obeta kate. Soki bazongi, bako zonga, kosala nini na Kongo. Ona loba kite. Ngana zako loba ba verite. Konsere, Fali apesa. Apesa te. Baya ebele te. Joka ba pesa e visa afinga a rekonetre babolamu ya JBT. Bako sala eloko ya malonga te. Eloko bazako sala. Et c'est Salema, il y a rien de nouveau à wa na se amoi, rien de nouveau. Oyo fer azo sala ba vie na bango ba jibe ba kufi ba sala yango. Oyo fala azo sala ba jibe ba fer ba wera ba sala yango déjà. Eloko ya sika ezate, eloko ya malheur na makambu ya Fali, eloko ya malheur ezake ba tunyo so fala za komema. Bazaka ka ba flatter ba sala saka Fali te, bazana bango ba flatter et puis musique Fali moko ayebiki ya si asili azaya kosila asili makasi na ndenge ya mabe moyel soa sa les ate il faut ko distraire sika batu ye akomi ko vivre na distraction musicien ya distraction makamu nenyo su distraction yango bozomona musique na eza ko tambola te un musicien soit dizo Fali to ebaki Fali ayebi na bozi boziana nzembu ebungi ezoyo kanate nzembu ezate ayembi na matipokora nani mtu ayembi nzembu wango nzembu ezate donc malgré kombo Fali ya mime asala ateka kombo me miziki te ateka na ye kombo pona bilamba me pona miziki te soki abimisi miziki ya solo pendo balobaka ezo kende sika na niveau ya libanda batu bayo kaka yango te ma miziki na ye moko challenge za kaka ya kikongole ya ba komunote kongolese bosibo yo mona pena mutu ya mundele de open ya batu bayebite abandi ko bimisa miziki ya Kongo amweke ba frasho bayebi bazolo kisa pa ba visibilite na bango na Kongo me ya batu bisusu lokola ba inosbi ba amerike bazobi na stadi ya basket ya Etats-Unis ba basketer auto ya NBA bazobi na miziki ya inosbi oke na Chine ba chinois nde baza kubina lelo tomoni na ba turki soki ba Istanbul batu baza kubina ba miziki ya inosbi. Zomona, sika Fali aza na ye produit moko boye ya kombo, ateka na ye kombo, me ateka miziki te. Ateka kombo, toke bino boko ya ezala ba manix, bino tu boya na bino, me loko ya grave, boko ya kosala nini, eloko ya grave ezate. Eloko ezate, mutu akangi masolo, eza nango fere gola. Fere mutu waza kukanga masolo lelo. Ba distraction oyo Fali azo sala, toyebi yango, tosito sala, tolobela yango, toanaliza yango, toyebi na minute nini, na ta nini, na circonstance nini, ne Fali ya kwa kudistraire batu. Toyebi, eza nango makambo, ya lelo te, toyeba yango. Nga mtu nabino Gilmas, o nalobakite, nalobeli susu. A please, bye bye.